yo yo nde nguba na ngai, yo nde mopanga na ngai bitumba, yo nde makasi na ngai, yo nde assurance na ngai, yo nde avocat invisible na ngai, yo nde le juste juge, yo nde docteur na ngai par excellence. Nzambe naye kokumisa yo, naye kotombola kita bokonzi na yo, naye kopambola kombo na yo. Merci Seigneur Jésus, merci Papa. Yo pesinga so maloba, otie maloba na monoko na ngai. Nzambe zo na lokumu bongo na lokumu ngai nani Papa, ngai eloko pamba bami babwaka nazanga tina yo ndo pesinga valeur olobi na te maloba na monoko na binzambe na kokoka te kote ya yo lobi kaka yo mto kote ya repentance, kaka yo mto kote ya mate ya wana, kaka yo oponi ngai Papa. Yango na kumisa ona ekopambola yo na sengi. Merci Seigneur Jésus, merci pour tout. Merci nzambe bokonja milimo nyonso, soit na lokumu bongo na lokumu bongo na masanzoli, soit béni soit loué nzambe alola mokonja bokonji nzambe na likamo nzambe na ngongo na telemi nyonso eza yo te ya moyini satana na liye na ligote na benga nyo mosika na nga na kombo na Yesu Kristu na pikoli monoko wa masumu na longoli yango Yesu pesanga monoko na yo soki na loba nga te na loba Saint Esprit ne loba kati na nga na kombo na Yesu Kristu Nazareth makila na yo pourvu ko am esprit na ne protéger nga na kombo na Yesu Kristu Nazareth. Amen. Thème na biso ezali affranchis-toi du péché pour ta prière soit efficace. Affranchis-toi du péché pour ta prière soit efficace. Thème na biso ezali affranchis-toi du péché pour ta prière soit efficace. Ezana totanga na Jacques 5, Jacques chapitre 5, versets 16 à 20. Je lis au nom de Jésus de Nazareth. Confessez-vous vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Élie était un homme de la même nature que nous et pria avec instance pour qu'il ne brûle point et ne tombe point depuis sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Puis il pria de nouveau et le ciel donna de la pluie et la terre produit son fruit. Mes frères, si quelqu'un parmi vous s'était égaré loin de la vérité et que autre l'y ramène, qu'il chasse que celui qui ramènera un pécheur de la voie où il s'était égaré sauvera une âme de la mort et couvrira une multitude de péchés. Amen. Amen, peuple de Dieu, shalom, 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 amen. Ah, bazo bana biso nini. To yambola masumu na biso, liboso na bato. Biso abi to yambola, to sala repentance. To yambola masumu na biso liboso na bato. Osali mabe, oyamboli, osali masumu, oyamboli, papa. Bamsumu masumu na biso mususu to sala bana to zali na Afrique. Oyino pe poto bien, ofandi na ope batiki yo nzela, batiki yo, famille tiki yo, kutimi tiki yo. Oui, Satan a dit qu'il y a un peu de bien, mais du sous moi, papa, peut-être aux obondela, peut-être aux olela, peut-être aux sabagènes, du sous moi, et télémi, bible aussi na biso, toyambola, masum na biso, toyambola ngo, libosu na bato, toyambola masum na biso, poto bika. Bible dit so poto bika, photo yambola masum na biso, bible aussi na biso bongo, toyambola masum na biso, poto bika. Mabe to salaki, masu to salaki. To yambola ngo poto bika, photo yambola masu na biso. Mais mamso aso comprendre, aso sala, aso kota ba jeune, aso kota ba 40 jours, aso kota ba boye, ba jeune ba 40 jours. Jeune eza po okoma na puissance. Okoma na puissance, okoma na ngoya, il faut o bisumu nano et o yambola. So o yambola bisumu nde omona ke obiki
ils sont moins éterminés, ils sont bloqués, ils ont freiné, ils ont baissé ma camonayo, ils ont salongo. Il faut que yambo lango, il faut que le bango, pour tous à la guérir. Bible dit, ils sont bien. Confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. La prière prière na motema mobimba eza na moya eza na puissance bible elemi na biso bongo prière mutu asali na motema mobimba ezali obombi te yebike nasalaka mabe nalongolaka bazemi nabomaka bato nasalaka boye nazala kokota bandaka nganga nayaka na bakisi mpona tiela mobali alinganga mingi nabloke mobali apesanga mbongo esimbi nango mpe pete obwaka na yo bakisi wana mpo ebuti nango ria omoni esimbi nango te obwaki nango kaka boye me oyamboli yango te fo oyambola yango ti oyamboli te oya poto ozotrompe mobali na yo na mobali mosusu oyamboli yango te oye poto ozokota banemi yo na baninga na bandaka nganga oyamboli yango te oye poto songi na makambo ya bato okoti makambo ya bato obosani likambo oyo oyebiti na yo oyo oyaki na poto obosani yango okoti bavi ya bato obandi kokipe evi ya bato oyamboli yango te oyamboli yango te koyiba na magasin oyamboli yango te oyamboli yango te mande kaka bagene non bible nde biso nano tobanda nano koyambola tobanda nano koconfesse tobanda nano koloba toloba po tobika fo tobanda na liboso koloba na mabe na biso tosali masumu na biso tosali banda touta kuna na Afrique banda na première maison banda esika touta na bafamille na biso toza mpe na makambo mosusu tosala kuna toye na poto tobimi lokola bato mosusu ya malamu tobimi lokola basaint tobimi na biso bata malamu mpo awa moto ayebi yo aza te bokutani na bato bokutani obimi moto ya malamu na ye yo moko oyebi ke avangana ya ishasa avangana ya poto nasalaka boye naboma mbanda na nga ongana ya poto oyebi yango bien mobali oyo kutu oyo naya na zemi na ye eza ya mobali na nga te zemi oyo zema mwana oyo aza na ndako na nga eza ya mobali na nga te zemi wana nayaka nango deja nawutaki nango kishasa eza ya mobali na nga te oyebi yango mpe oyamboli yango te oza na mwana mosusu ya ndako wana aza mwana mobali na yo te me mobali na yo ayebi na ye te ayebi kaka aza mwana na nga nasali mwana mobali na yo te oyamboli yango te oyamboli yango te ofandi na ngome ozokobondela nde mosusu mpe oza protocole na église nde mosusu mpe oza choriste bible biso toconfesse masumu na biso toconfesse yango liboso na bato po tobika toyambola mabe na biso masumu na biso tosala po tobika ebike nga vana ya poto na moma mbanda na ngai ezalaki sikoyo camarade na ngai moto aya poto me ngai nasalaki je nazwi mobali nazwi na trompe nasali camarade na ngai je na poto lie mobali nga sikoyo na ye poto me oyamboli yango te bata bongo bayaka mpe na poto asoka mobali na ngai azokota mpe makambo ya bato me ye asala dega monene nga nayebi moto asala dega monene na Afrique aza awa na poto aboma mpenza mbanda na ye po ye aya mobali abengisa ye ye azalaki mwasi nsima me mobali azalaki deja na mwasi na ye mobali ake poto sikoyo alingi abengisa mwasi na ye mobali kuta asatiaki foto ya mwasi na ye deja wana na kati ya ndako me ye akoti bonganga ye na mama na ye babomi mwana bato mwana mwasi ya bato akufi mwana mwasi wana abalofa na bulu akufa sikoyo mwana mwasi yango aya poto mwana mpe oyo aya na poto aza mpe mwana na ya mobali na ye te aza mwana bato aza mwana mobali mosusu akosela mobali wana asali de dega
Bosona obomi mbanda koti bongango obomi mbanda bwakene malade da mama na yo mbanda kufi après mobali okosi mbanda mobali ke natika na zen ok zen wana eza na mobali te eza ya mobali mosusu nayebi très bien nayebi histoire bien histoire vrai nga nayebi yango très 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 bien za mutu aza proche na ngai tu na bi proche na ngai lelo azovivre na poto moninga aza na sa mabele moninga aza na sa mabele mais ye azovivre na poto mais oyamboli yango te mais ozokende mpe baeglise aza mpe na kati ya baeglise akotaka mpe baeglise mais ana poto bayebi ye te bayebi ye te mais nzambe ayebi yo makambo osala na mama na yo ayebi mpe ke mwana aza na ndako aza mpe kaka ya mobali wana tosala bateka minene de dega obomi mbanda oye poto epuis mwana oyo aza na ndako na yo eza mwana bandi oyo ya poto oboti na mobali wana oti te parce que mwana wana eza mobali wana te mwana wana asa ya mobali wana te oboti te fala obota dega yambola et encore du temps pour oyambola nzambe effacer mabe na sumu na yo ose repentir oyo se repentir bato mbi baofana lisumu bazolala nango bazolamuka nango nzambe atiki yo apesi yo ngolu oloko osala noki okimi epai ya nzambe oyambola masumu wana liboso bato oloba ngo liboso ya nzambe na yo oloba ngo obombi yango kaka mais yo moto ya liboso ozokondane bato yo moto ya liboso na bainternet bokikaka makambo bino bato ya liboso bolobaka mobali nanga abotelanga mobali wabiso babote mobali batoi récupérer son fort récupérer son mobile wana peta eza ya yo récupérer ukasi nzambe ya likolo akei likolo na se akamata kaka mobali ya bato azwi moto oyo akela na elili na ye akamata apesi yo demo yozwa mobali wana ya yo osi nzambe motayebi biso toujours à na poto toujours kosa nzambe yebi biso très bien ngana lobaka ngo motayebi biso bien eza nzambe oyo ayebi biso osalisaki badeka minene boyena bakisi awa bobebisi bamito mibali mosusu ozosola ne ozomona penake mobali oyo motune babebisi mawe kwani basi bazoyambela bango bazotika bango babiloko na bakisi bazobebisa bamito ya mibali ezobeba ekoma bien te o asalelaka mbongo apesa mbongo yango ya nini aopesa kaka oyo ya poto oyo so olingi mbongo okende olinga bata perde mbongo facile awa mbongo oyo ya motoki ya moto oyo azosala motoki ya moto akamata ngo tu apesa yo ata yo moko atakisa yango nganga yango ezosimba te yango na bozobwakaka mibali bozobwaka yango parce que bakisi na bino ezosimba te bakisi na bino ezosimba te ezosala eloko te bose repentir bozongela nzambe eza kaka te ke ozwi bakisi obwaki oyo nga natika nanga inganga natika nanga makambo bakisi yango oza nango lokuta ezosimba tobwaki non bible nino biso tose repentir toyambola toloba ngo po tobika toloba ngo bible biso mpe priere oyo ya motu oyo azosala motema mobimba priere wana eza na efficacité priere wana eza na makasi parce que priere wana osala yango na motema mobimba priere wana eza na nguya eza na puissance ntango osengi nzambe likambo nzambe ayoki ozomona bafraise bawume mingi na église tala kaka bavi makambo ezosimba te eloko mo ezosimba te azoluka libala azozwa te azoluka mabota azozwa te azoluka mosala eloko te eloko mo ezomarche te mpe boyaki na bamikumba na bino wana boyamboli yango bakisi boyaki nango bokanga mibali bokomisa mibali ezobazoba po mibali ozwaki bamikanda ndeti nga na mboko na ya bato mosusu bazwa bamikanda kaka bamikanda oyo bazwa yango bakota banganda boyamboli yango boza les premiers bokondane bato mais bokota banganga bakisi po bozwa kaka mokanda ofanda poto okoti marabu okoti banganga okoti fétiche po bapesa mokanda soko mokanda mozwi osali na mona eloko tozoyengayenga kopatapatapatapatapata mpona ndi mokumba
est-ce que oyamboli te dimanche on a tondi l'église baza na kati ya l'église bafanya na kati ya l'église mais oyamboli ke mikanda oyo tozwa tokotaka bonganga po tozwa mikanda oyamboli yango te pa mama oyamboli yango te yango ozomona banuit yango ozomona makambo ntina te olozonga mpa nzambe aleyo otiki obandi soki okota koyina so baninga so tani moninga obandi koyina moninga non bibele biso toyambola masumu na biso liboso na bato mpo tobika mpe bibele na biso moto asali priere na motema mobimba priere wana eza na puissance eza na nguya bibele na biso lisusu ana se eli azalaki na moto ameme nature lokola biso eli alobaki ke mbula ebeta te pendant 3 ans et 6 mois. Vous l'avez détecté pendant 3 ans et 6 mois. Mais Azaï n'a pas de nature, pourquoi? Parce que Azaï prière est efficace. Pourquoi? Parce que Azaï Moutou Oyo, Azaï Tambola bien en Zambé. Azaï Moutou Oyo, Tambola bien en Zambé. Prière est comment qui est efficace. Tambola bien, Mboulo Gobeta 3 ans, 6 ans, et 6 mois, et bêta qui peut 3 ans, 6 mois. Et puis aya ko baso ke mbula ebeta ki pe ba fruit ebimaki na sama bile ozomona azana nguya ko kanga azana nguya pe ko fungola parce que aza juste liboso na nzambe la vie prière muto aza juste ezana grande efficacité au lieu que na mandaka nganga okena basimtiere convoquer ba mort okena convoquer ba kufa non la vie kanki to yambola mabina to asala pe to yambola toyambola wana motema mobimba moto azosala prière na motema mobimba prière na ye eza na efficacité eza na puissance il y a ça moto alternative lokola nga na yo koma ye asalaki prière abi mbula kobeta te 3 ans et 6 mois ebetaki pe te apa lobi mbula ebeti epi biloko ebimi na sama bino ozomona mpo na nini prière na ye komaki na nguya akomaki na puissance alataki puissance bazwa yango epa bokritisme te bazwa yango epa marabu te bazwa yango epa bavodu te bazwa yango na bandaka nganga te bazwa yango na coutume te nguya bazwaka yango epa ya nzambe nguya ewutaka na kokima mabe na kokima masumu ozosala repentance sincère ozoyambola mabe ozala oboyambola yango mpe opesi yango mokongo soko yamboli opesi yango mokongo omona prière ozosala ekomona efficace tomona basere bafrère baza na kati ya église bazokende bazosala bagene ya Daniel bazosala bagene ya Esther à 3 jours bazosala bagene ya Jésus Christ à 40 jours bazosala bagene ebelebele solution ezozwama te à cause du péché obani okodéracine te olingi kaka osopa kaka mai non alana kolunga liboso matiti oyo mabe nanu oyo ezalaki mpona ezokotana olongoli yango nsima nango osopi mai ape mai ekobota ekobimisa bambuma kitoko mais yo osali nanu oyamboli na makambo oyo osala te balika kokende eglise nzambe epabola ngai ye nzambe esunga ngai ye nzambe esalaka nzambe akosala yo te nzambe akosala yo te fo kobanda koyambola faut commander pour yambola Bible na biso bongo après tout na c'est Bible na biso ni mes frères si quelqu'un parmi vous s'est égaré loin de la vérité et que les autres l'y ramènent qu'il chasse que celui qui ramène un pécheur des voies où il s'était égaré sauvera une âme dans la mort et couvrira une multitude de péchés. So muninga azoke na ndira mabe, azoke na ndira ya mabe ya masumu ezo meme na kufa. Bibele bele soto zongisa na nzela. To tika yete, to mema ye mutu na to zongisa na nzela ba ma sœur frère tala place oyo ozokende eloko ozosala eomelo na kufa lisumu oyo esomema yo na kufa eloko ozosala ekobuti na rien bonganga oyo ozokota kisi oyo ozosimba longe oyo ozokota ekobuti na eloko te ekomemo na zero nada tozonga epai ya nzambe ozongisa moninga kati na nzambe ibele tozongisa moninga na kati na nzambe so moninga azokende etika mabe aza égare à cause de ndaka banganga akende misu na longe azokota bandaka voodoo azokona osimba bakisi bato wana bazalaka baégare
assez égaré. Nous avons azosala kinumba assez égaré. Le quotidien en magasin, aucun cas koyiba, vous êtes égaré. Vous êtes toujours dans la musique, qui la musique, on peut et comment ça frontière. Nous en Suisse, azosala musique na Londres, musique na Paris, musique na musique à Bongo, bananda, aux entends qui pète chaque samedi, musique loyenge, aux a égaré. Aux a égaré. Bible est tout ça, batabo baza égaré, tout le monde va tomber ma bonne nzela. Surtout mi bonne nzela, to couvrir multitude de péchés, la mutona o venga o kota na kati ya lisumu péché na ye, eza couvert, eza effacé. Ou la Christ de la lumière de la bon Jésus-Christ. Bible nous tout tika nzela na to longola na nzela, so la c'est nzela malamu. So ka yo pe na été, yo tika yo sali musana yo olobi na so ka yo kite, otiki bon. Mais yo sali devoir na yo. Mais Bible na sengi so que to me na mutu wana na nzela ya malamu. To longola na nzela ya kufa. Toyebake moto oyo azongisi moninga na nzela alongoli na lisumu oyo elingi ebima ye na kufa azongisela nzela moto wana donc nzambe akufi bapesha moto wana mitide bapeshe na ye eza effacé amemi moninga na nzela ya bomoi. Bible miso to longola baninga na nzela wana moto azomona avec likambo azosala eza malamu aza na ndaka libala azotrompe mobali eza malamu aza na ndaka libala azosimba bakisi eza malamu. Bible miso totika banzela wana totika masumu wana otosali toboya yango tosunga baninga tozongisa baninga na nzela. Et puis to yambola pour prier na biso comme efficace et comme efficace pour to pika to yambola masumu na biso to yambola ko to lobango liboso na bato pour to pika. Et puis mutu asali prière na ye na motema mobimba mutu wana prière wana isa na puissance parce que prière no sala motema mobimba isa na puissance. Toujours que na Romain sali boye que na Romain le bin abiso nini toke na Romain 6 mais maintenant étant affranchi du péché et devenu esclave de Dieu, vous avez pour fruit la sainteté et pour fin la vie éternelle, car le salaire du péché c'est la mort, mais les dons gratuits de Dieu, c'est la vie éternelle à Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Balobi na biso kolibisa mutu kolibere mutu na péché kokomisa ye mutu na nzambe kobimisa mutu kati na masumu kokomisa mutu na bonzambe ube mwana na nzambe. Ana Romains 6 22 à 21 elobi na biso kobimisa mutu na péché komema mutu akoma mwana na nzambe. Sunga moninga papa mama ndeko, sunga moninga oyo azokende kati na péché komema mutu akoma mwana na nzambe. Nzambe apesi biso mosala wana komemaka bato bakoma bana na nzambe, bato bayeba kobanga nzambe, bato bayeba kotambola na kati na nzambe. Bozala na wana ezosenga biso tokoma na bafruit ya sanctification na vie ya propre liboso na nzambe. Même kufa ekozala na kati na biso te, tozala na vie internelle. Bible ezosenga biso
to longola baninga na kati na mabe, to libérer baninga o basa na kati na masumu o bazomona lisumu be bafandeli masumu bibe de so ezosenga so to bimisa bango na kati ya masumu so to mema baninga na bakoma bana ya Nzambe o bazwa vie éternelle bakoma vie éternelle to bimisa baninga wana o bafandeli péché bazosala bafilme porno azokushe na mobali na ye aza na kati ya shamba azosala bafilme wana bato wana nyonso baza égaré biloko bazosala te bato wana baza égaré tosunga baninga tobimisa bango wana likambo moninga azosala yango ozomonake moninga oyo asa aboti bana asako mokolo mais azokontinue kaka toujours na vie ya kindumba na vie lelo azwi oyo lobi achange oyo lobi atiki oyo lobi achange oyo ta mpe basi yango baza kaka na kati ya malédiction ntango nde ozwi mobali na yo obotani mwana papa na bana na yo obotani bana ozobwaki ye kasi ozwi mobali mosusu oyo alibanda ozoyoka na baéternel tozoyoka mibala yango bazoyiba bango so mbongo bazolia bango so bango espérance bazoya mpona profit bazoya mpona bolingo te baninga togaraka baninga bosunga baninga na bino oyo ti lelo bazaka na kati ya babiloko wana baninga na bino oyo bazaka na kati ya mabe tosunga bango topimisa bango wana tosunga baninga mpe nazosenga mingi bandeko na biso surtout bacongolais totika haine totika jalousie totika motema mabe tolingana lelo biso moko na biso ekangolami tosala ngo na bahaine na boye moninga aza na kati ya pasi bozoseka bozosepela bomoni yango bien totika mabe wana totika motema mabe tokolibere mboka na biso na division te division eza mabe bozoyinana bozofingana pasa moninga ozosepela nango olingi moninga komiti na kati ya pasi obibi mpe na internet ozoseka ozosepela olobi azwi olobi o boye na boye ngai nazali motu ya peuple non totika biloko wana bandeko totika biloko wana nzambe alingi yango te nzambe alingi tosungana nzambe alingi bolingo tolekisa baninga bolingo tomema baninga bolingo tobimisa baninga esika bakoti ya mabe tobimisi bango moninga asali erreur obi ndeko osalaki erreur obimisi ye place wana mbala nsima sala bo moto aza parfait aza te kaka yesu kristu nde aza parfait yo nde oza parfait yo ozokondane moninga oleki ntina internet ozokondane moninga ozofinga ozotiola est ce que yo oza parfait yo peut-être ndeko oza sa masumu tosomona lelo bato mosusu bakomi obima na bamotaka libanda mais afandelaki internet azoteya azoloba azopesa bato ndi ok ye moko aza makambo na ye asala eleka bambula nzambe alobi eza na démasque yo bato bazomona yo nde oza bien oza mobundela congo oke ozokosa bandeko totika babiloko wana bakongiso surtout biso bacongolais toza na haine makasi tolingani te ngamba nazobanga mboka motango kabila yango akokende soki président yango akei vraiment bino moko bozowela bozwa mboka yango ntango bokozwa yango tokobomana te tokobomana nga nazobanga parce que eno eza na diaspora na nazomona ngo eno eza na kati ya diaspora eza fort eza makasi pasa moninga ozosepela nango mawa ozosala nga pasi so mosusu oyoki likambo moto oyebi ye mpe te aza ndeko na motema ezotouche ezosala opasi ne mosusu mpo ozwa eloko olia ezosala motema pasi ozosanti ke eloko mona na kati ya makila na yo ezoningana parce que moninga aza na esika pasi mais yo bien ozosepela te oza sans cœur otika motema mabe biso bacongolais tolingani te tozobomana tokende otonga kongo yango boye babi peuple oyo aza divisé aza na force te so omoni bana israel kala bazali kolonga bango na bitumba parce que bana israel bazali kolonga bango parce que bazali na kati ya péché yango mona bazali kodomine bango batamboka mosusu bazali kolonga bango lelo oyo lobi lelo eza barwandais lobi kokoma bangolais bayesi kodomine na mboka na biso
lobi kuna ekomisi sur bata Brazzaville ba ko dominer parce que biso to ko tika masumu te faut to boya masumu to tika péché to bimetika to koti to se repentir to ça la repentance biso ba congolais to zonga repentance to ça ba peuple Israël biso ba congolais nzamba ni stabo mengo belé nzamba pesi biso ngo apesi biso ngo pamba nzamba pesi biso pamba ati au congolais pamba pour yo demeurer kana kata péché pour demeurer kana haine to tika to se repentir tozong sa muninga so sali mabe tozong se na nzela to me muninga na nzela exactement tout manda ko tchola tout manda ko seka et pesi pasi pe mawa bandeko tout ça la repentance tout c'est la bolingi nzamba yokela biso mawa alimbisa biso tozonga na nzela po prière na biso ba congolais comme efficace nzambe akangola mboka biso ageri mboka biso na kombo na Yesu Kristo na bondeli po na mboka Congo kimia na mboka Congo kimia na mboka Congo nzambe abundela ba o nyoso tu diable atie bango nesika pasi o diable azolika aguma mela bango non nzambe apesa kimia na mboka Congo délivre mboka na biso tokomi na posa ko kunozonga na mboka na biso koza mboka na biso te mboka na biso za Congo tout comme la posa na mengo to zo bizate nzambe a libéré mboka na biso nzamba pesa kimia kota makila na izo inondé na 4 coins ya Congo na RDC et neutraliser pouvoir non sur l'occultisme ya magie ya tondoki ya voodoo ya banganga et ça la détruit ya sorcellerie au nom puissant de Jésus-Christ nzamba pesa kimia na Congo abundela ba o basana esika pasi na Congo na Yesu Kristo amen.